la radio Lissolou maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunein.com. Télécharge l'application Tune Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application Tunein diffuse un son de qualité. Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. La vie est un théâtre où beaucoup de gens jouent la comédie. Pour une fois, soyez un réalisateur. Aimons-nous les uns les autres. Il ne faut pas attendre qu'une personne n'aime pas dire que tu l'aimes. Et moi, Africa, je t'aime. Bonsoir à tous, tous ceux qui nous suivent depuis l'Europe, tous ceux qui nous suivent depuis le continent américain, bonjour à vous, et pour certains d'entre vous encore, bon réveil. Ici Mama Africa, avec ma voix toujours aiguisée, pour vous informer, pour revendiquer, pour protester, pour hurler, pour dire mon indignation. Naïe baninga lelo ko lobanabino disusu delema. Certes, bosoyoki na mingi, boyoki kolela na ngai mingi, boyoki konganga na ngai mingi, me nalakaki bino ete na kolemba bino soko moke te. Na kolemba koganga telema te. Na kolemba koloba Congo telema te. Na kolemba soko moke te. Car, quand bien même je n'aurai même plus de voix pour crier Téléma, je l'écrirai. Et si tant est que je n'avais pas de stylo pour l'écrire, je le dessinerai. Et croyez-moi, que si même les formes géométriques de mon dessin ne suffisaient pas, je gesticulerai. Et surtout, n'occupez la communauté, mais bien entendu, na kopema, na ndoto na koyaka, na vision na kobima, na mapata na koapparaître, mais na kolemba koganga te le ma soko mokete. Baninga baninga mbote na biso nyonso. Lelonga mama Afrika na ye parce que na ye biete elikia ou binou batama ye libobingi espoir eza mon nene. A tous mes chers auditeurs africains, je viens présenter mes excuses. Oui, ça devient une habitude, n'est-ce pas, vous me direz. Mais tant mieux. Ce qui prouve au moins qu'en Afrique, on sait reconnaître là où nous avons presque failli.
Alors, je viens à vous m'excuser parce que l'émission de ce soir, dans sa plus grande partie, se déroulera dans une langue magnifiquement parlée et conçue, hein, qui est le Lingala. Le Lingala qui est elle-même dérivée du Kikongo, qui trouve ses sources, pardon, dans l'Égypte antique. Donc voilà. Pourquoi, vous me direz, pourquoi le Lingala? Car cela délimite totalement les auditeurs. Je vous répondrai tout simplement que je me sens très concernée. Moi, Mama Africa, sachant que je n'ai aucune nationalité africaine, je ne suis que africaine justement. Je ne fais partie d'aucun peuple parce que je suis l'Afrique à moi toute seule. Je viens parler à ce peuple qui trouve vraiment encore plus loin dans l'histoire, ses racines, dans le fondement même de l'Afrique. Je viens m'adresser à ce peuple dans sa langue natale, que j'ai dû apprendre très rapidement, bien entendu, pour pouvoir communiquer avec ce peuple. Je viens leur dire ô combien je suis fière de, oui, mais encore mais, ce que j'attends d'eux, qui n'est autre qu'une révolution. Chers amis, de temps en temps, je reviendrai, je traduirai, et croyez-moi, de ce que j'ai à dire ce soir, vous comprendrez de quoi il s'agit. Car les références que je citerai, vous mettrez la puce à l'oreille, pour vous dire, ah oui, certes, Maman Africa parle de tel sujet, Maman Africa parle de tel continent, Maman Africa parle de telle nation, Maman Africa, fait référence à tel événement. Alors, voyez, encore une fois, me revoici. Donc, Bane à Congo, Mote Nabiso. Naïe, parce que Nangangi, Nalimbite. Naïe, le lopoto solo la nakimia. Le lopoto ma kuganga te. Le lingala mesana konganga. Po, nous andanga kanga mingi. Bana, le moko, bayoka kasuma la mouti. Alors, le mot maman aïe, n'a dingue la kinye yali souro na babana naïe. Maman aïe, n'a dingue yali toli, pour n'a kopia na babana naïe. Maman aïe, donna vanna kanabana nena pokwa, po ba solo la, ba le kisa souka ya mokolo, ba mi raconte ke ba jouni na bango, bongo maman tangisa ou le mot kini ni yepe, ba kolo, li kubosu naïe, ba tangisa kiye. Bana ya Congo, bana na angaye, bana ya Afrique. Bana Congo. Bana ngana boti na mobali Congo Congo. Bana ngana jongeli bino. Na jongeli bino komuna ete Monsieur Telemi. Me botelemi nanu na makolo mibali te. Botelemi nanu pinza ya konye kamate. Botelemi boko te pate pa moke moke. Mwango nga peniti boko nguru mabuyi. Nga sa e bibino, na bana nyonso nga na bota. Na buti bana oyo, na mobali babengi Cameroun. Na buti bana oyo, na mobali babengi Maroke. Na buti bana oyo, na mobali babengi Nigeria. Bino moko boso ye bibo, ana bandeko na bino oyo, na bote ni bino, mwa mingi. Me particularité ya bino bana na ngayi ya lelo, o nga na eko mbili la. Bano oyo bablata kongo ya tata na bango kongo. Bana wana mwalaka na iloko obiru mungu bengaka nzu nzu. Sika na yundi kobete sika wana to nikolua nzu nzu na binu. Bana hii, bia lukua abondimi. Boyebi, suki yo bundeli o ezaya yote, mwotoko bundelo ya ngoru azate. Bulu baka ete, ngana nandaka binu, tango mwosona kanaba nina ya binu. Tango bosona kana babana mususu, tango bosona kana bandeko na bino, buru wakete, libaya wana, fawu nalango. Suki mbili yangu te mwakwa kwa rashe yo yangu. Aha. Nalandaka bino tango buru baka. Aka usana wana na hako mbunda, buba kanganga kakabeli, sika wana pasiki, shefe nanga suki alunguli nga musana wana pinza, ay, misale kwa mabasi. Nalandaka bino. Nalandaka bino kurubete, Eloko ulo kwa nalingia ngo, nga penza beli yangu. Nalandaka bino bana. Atana kanga kamisu, atana kanga kamonoko. Bino kanisi neti nga yeba kate, nga yebi. Yangwana lorua, na jongi kaka na mzeloo bino ulandaka, yalikambo bino lobelaka wana, ni yangotina, ngane yeli sika wana.
peut-être que mbalo yangunda oyo nde ko permettre que na bino bo simbali kambo na koloba manamu pona ebi boso sosola na koloba note sosola boso sosola ki na yo na yo na leki na yo na bande koloba susu boso sosola ki na su kunate toni wana penza boloka ki ango bien na pesi bino lo mbonya na pesi bino lo sako na lobi na bino bravo na lobi na bino felicitation bo sepenisi motema ya mama meba na bani bia loko abondimi na beta bino lisulu moko Nipango ya kala kanisa ka mpaka na mubangira nga yuyu mpaku tunabota makate bana likambwe na mbonga wana mbonga batoboke na kale kole bokotanga kango borobio 1983 tala kalo wana nga kutunabota makate bokotala ba chifre wana bakomibwe eleki ebele mbuna nga mama afike ebele buite Bon, à même temps, pour que maman y opé, mais je vais te voir dans l'école et te, je vais te voir chiffre, je vais te voir la bangiango. Eh, la quota per école te nandimi. Na 1983, bana na ngai, pousa na pebe, ne kouva na pebe, ne vanda. Ni bonga te, izate vanda mena, se di kambote. Bana ka wanulana. Eh, yo kadi solo. Yo pita moko kola, oko bete na mwona bana na yo. Oki? Eh, bon. Bani, Na 1983, et alaki na lingomba moko, lingomba wana, tango na koloba lingomba, et niko loba de groupuscule, boli mbisa lupoto na gya malamu minte, mais moko komprene ke kaka, yaba munga yoka kepana, bilu de nako ripeteke. Bon, yaki na groupuscule moko, clan, groupe, lingomba, ba bengi bango, ba tamul, te yo ya, Teresia, a oyo ya Anatole, m oyo ya mame, mama afiko yue, o oyo ya uu, mwenso kwa uzolo na moto ya, uu, bongo sikoyo, pembeni ya o, batye u, biso na kimbandi ya rabuite, tobe ngango u, bongo ele, oya lelele, peple wana tamule, Mkwa baki kunye kolo bango na baninga mosusu bako benga bango ba singale. Donke ba singe. Biso na kimbadi tolo baka singe. Hehehehe. Ikambuyi. Bako nye kolo bango baninga. Bana nangai. Tuwa mbibu ya nakate na lere wana. Bako nye kolo bango kedire. Konye kolo bango na lo sanote. Konye kolo kama peke moto wako nye nga yuko. Mepepe wana tamule. Bari ambile mama tamule wana. Batelemaka. Tika mwana. Batelemaka vedele bakitina babanaba. Lumbe, lumbe, mwete, mwete. Tango bolo baka likambwana, bino moko bo sosola kambwete. Vedele eyuma. Ima ndako, la vide, kora, kore, yonanga makofi etamola. Makofi etamola ka tranquille pe propre. Vedele batamuli ba sepeli saka pinza ba singale. Basepeli saka bango na lolengi moko te bitumba wana kanisa banda le poko na kulubano ya 1983 yoka chifre, yoka son ya chifre ti toko manaba 2009 pou bitumbe sila, yon so bundabu nano bundabu ite mwana vanda bitumba ni yon bundaka mi toko bunda bazane yon mwani angon pene yon meba preta basingale vile basepeli saka bango na mbuma bambu metamula tikinu banu ya mama tamule baiku kamata kimia po mina bete doli suru mwana kai po na ningie umuta mwana bota kayo na sokola kayo na kufuru na matoi mwninga beteo petai mwninga sakanyo tutie kotika bale kero mtute bale kera kwe spite wamwana njunzu kombo tatavu kongo kombo mama no afrika Debo ena sokola kayo mwana ngai. Nikanga kayo singa na loketo te. Nikanga katisa kayo unzo loko te mwana. Kaka mkombo yo na chikongo wana. Nde yango mbiye mba. Eko kina kosaro yoko kosara. Oki mwana ibisa yo. Alor. Soki mwana wana. Mwaki mamata mwana botaka bana mingi te. Ngana boti mwene pele. Mamata mwene abotaka bini mingi te. Bande kuna bino wana. Bazaka mingi te. Ngai balobanga batonga nga balobinga bota kanga bie. Ifuna bota.
pour y pas moli y a une bonza kolumba wa na bana na ngai tokoti na kuna na mus umoni tango mukide sukaka sikolo leki oki okoti neti na mwa goshe na kwe hey, kote kuna makoko nanga makolo mananga na nere wana balobi kote kuna bako benga kwe moko Mongolia Mongolia wana bana mukile ya mabe na lobeli bino mukile ya pasi souffrez d'apprendre été kuna na Mongolia déjà na ba 1911 na bota mate ba chiffre de kebele na bota makana na ba chiffre wana nyo sante na 1911 wana bato ba bengi ba sinwa o ba ko yaka lero ba tondi yo na ngana kisasa boye ba ko iba keiti na mbanza nguru ba komi kolamba fufu ba kolamba mikate ba ko tuna tomson bana bato wana basaka ba mongoli na mabe Meli bayaki ba kamata mabere na bango ba boma bonkoko na bango okay ba kamata bonsomi na bango me mongoli ataki bango miso pamba te pourtant mama mongoli wana bota bango ata mingi te bana na ngai a bota bango lolingo nga na bota yote Nini bandeko na yo? Ti lelo na koloba na yo? Banda 1911. Oyo sini, ako tumisaka Mongolia. He, kuna vre mbata, ele kanaka. Kuna ba vre mabitumba. Pourtant sini ba ebele. Yote motoka kwa ebi senga moko mzuso li mama na kara kifi mabusi li. Na mungu teo, moko abini kuna alobi ya zamwana ya sini ya liboso, yote ya bunda kakiai. Mekia iwane loko mpamba, sango mpamba. Mongolia na mamna bana na ye. Bako saba ngulika. Kanisa banda 1911 na yo moko pinza. Bazaka kanakati ya mitumba. Vedile, bape mate. Melelo tuku mba na yo. Mongolia ekomi. O kote nore, toti angona kinya. O kote side, boya to solola. Buzumona. Po nini, po bana ya mama wana. Babi maka na barabala. Bo, sikabana wana tango mama na bangwa bota kibangu. Asokola kibangu lo bengi ngana sokola kiyote. Afurela kibangu la matoe lo kumengi ngana furela kiyote. Nakati ya base ngana ko sokolera yona chaka mkwa mkomboso. Ngabi mwana mwane yeye na nyolisio makolo. Waya ko saka nukati ya dube pate belira kuko njire ni timboli libu na sea makolo na hii. Na nyolisaka yoro mboko boye ti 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 nakina sindishi yoro mkwa mkomboso tango sisi na kubotama na lakini yona sakedi yunga bimwana wako sakana no mbude ni umoko ya di peso ni bakwe sika yoro berangai mama wana kutu wakina tekniku yunga na salila yote talabana ni baku budisa sini na yoro mboko boba esuka wa yoro mba suye na lingi wa mungu na mingite. Bebo vandaka sui zara na kinya. Ulanda masolo yo. Pule zaliko tea bino baso. Yaka kapona baninga tena yope vanda sui landa. Pule mwana mwana kuwa mutuma kasi tro. Nasia mwani suki ngana zolo ba. Yo wano kono banula balu ya misu. Yiko doliko yoko bana mendele. Kewa nae. Nako naka yuri bina libera. Kewa nae. Donku vandaka sui. Ulanda lisuma mama. Mwana mwambe ya mayele. Akona kanatoria baboti. Ok vanda mwana bana lingiyo. Umoni ya emu anangai. Tangu na bota kayo Te, hafa kutuyo bota mwa muke. Hafa mwa muke neti bwe. Oyebi te, umoni koko ya tatamosi ya noko na ngai wana. Vala ye wana ye urubiango Yapai. Yapai, apete la kanga lisulu. Mko musutu kene na bilanga bwe. Yapai arubia mama Afrika tika na beto lisulu. Yo yebite yana mokili moko kuna bandu balaka mposo na bangu njure mposo njotu na bangu njure mposo yate gabi ya kwa ina yope mususu yo janga kama sorote alibi ye babengi yangu Europa Europa ko wala Europa ok na franse mesi tata wala donk kuna na Europa wane rubi ya kwa ina naba 1760 kuba chifre yo
Oui, c'était ça, 69. Vous voyez, 1, 7, 6, 9. Bon, côté où on a des mecs, quand tu es sur la salle, tu es en train de te faire. Il y a quoi, il y a des mecs qui sont là. Et il y a une école, mon corps. Mon nez, il y a un bon canabango, il y a quoi, mon nez, il y a une banga. Là, il y a mon corps, mon nez, il y a un bon canabango, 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 Bako lobali kamboyo ya kwa ya loba kata ungana kamwana muke. Puna kudubila yonu wanangai. Ete, banda utankana nkana. Deja, basangwese tamulaka. Ya ba, batulo, babana ulo, bamabuta ulo. Babenga kiloko ulo, revolisyoni. Kato ndengo lobi angu wana, sesa. Mungu pepe wana uu mboka na bangu ya kimo mwelo kwa libanga wana yoga kongo la mbogu bakorsika yope tika kukorije mama neri nyosu mbupu balo bate yungu kendale kwa landaka kamalembe soko soko mplandre kia korse wami problem balo mbandaka swi landa bo umani bakorsika wana bana babondela tumwa libanga na bangu wane purta batozo mwana wana balinga kasoko mkete Tina moya lilonga na koloba na yo lilongu buitu za nini katre ya oktobre ya 2013. Soko mokete kusangana na Faransa. Barolite bango bakinya. Mwotoko wako kamata bukoko na bango azate. Mwotoko longa nkumbo na bango azate. Otepete mbepo mwoni angu. Enku desaksyon. Wibi. Zona. Bo. Sikawa. Kubanda. E 769 wana bidire 1769 chifre zone kina ndepe sangame tige kubanda kuna tige lo bango batene maka na Europa yu kari kambuyo yu kumona mboka mendele kuna mandako telami mitaratara partu bokotambo lakana siya bibane bokotambo lakana siya mabele bokotambo lakana mapata njo kandeza na batu bako bundena kanano bongoko na bango Bongo ba yako kosa yo. Ba yako mbana yote yo. Bango nde bako yako bongisi sayo. Ya bango moko bitumba ba sisi na note. Mwana. Fungona kapi miso te eba ndeko. So kila kina kosa laki makosa laki motoje misaba. Meyo yuko kombo no kongo. Kombo atatanu. Ngako mwanganu Afrika. Mbosika yo banga kanini. Yo vanda swilanda. Mosusu peyo. Ozo mwana. Alo. Malgré cela, basi abundi, mais balimbi kaka kubunda te. Pourquoi? Parce que ba telami. Nyoso na ko sisa ka basoli na ngame ko nyoso ko te ako nanda ko ulu. Iza kaka po telama, wana telama. Kusuka wa te. Omoni mamoto wana kanedi kirimba wa te. Voilà. Mama wana aya bete lingali suru alubi mama Afrika yango yobana no koli sakabangulo lenyeni surtout bana obotana mama na tata wana kongu wana yango tata ngo penza wasi na lingako wana bulingo pokoma ko boti so ibera baba na buli bana ngo pe roko te yango bomuna ka bitumbe bimaka na likele mba mokoro wana ye nangai mena lobera ka bino verite wana te lelo na lobera bino pupu waba nangai pobo sio koli pobo ye baba verite makamu negele kalaka Ozo mwana, mama wana betera kanga lisolo. Muzike, muzika betera kanga lisolo. Alobi na Europa wana kuno lubi ya pai. Ezana kamwa peple moko moke kaka buye, tala, kani nga sari ubuye, yangu wana. Babengi mamboba Andorra. Sesa, Andorra. Yo franse ndezo lekelo ni kamwana franse wana napo lingate. Tata mbongwa dina kwa narekole po yaka kukurije kenga. Toke naka kupunga kana franse wana kuna. Kurije nga lisusu mwe dogo na webu ya. Zenanga sika. Bo. Donke Andorra wana. Bana. Abunera esika nebo. Ti. Pourquoi? Pasike. Ikambuyi. Espanye ko. Espanye lingate kamatai. Ako mayaye. Faransa pe alingi kote bula kamata ye akoma ya ye me Andorra linga kite Andorra hibi mama lina tatani bo, yu koyeo kamata mwana moto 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 mwana mo
na kolobano na pesi yonga kisali solo yoyo mozika betaki po otimbe la malamu malamu oye ma nani hako linga kamatanda konyo na nani hako linga tikeronda konyo hehe voilà Espagne alinga kia kamata Andorra Fransa alinga kipea kamata ngambo nepumwe Andorra Andorra lobiche veli esuki batomiba roba kwa wele langai sike na ana malunga mena lingite nga nebita tuna nga nebuna mama langai Mamara nga kumbo ni Andorin. Tatana nga Andora. Bango mi bale beti Andor. Alo. Babundeli oya bango mkombo. Babundeli oya bango mabele. Babundeli oya bango bunkoko. Babundeli oya bango bendele. Tiri kinu maiko kota kimia. Bongo bana nangai. Ah bana. Nakorobolo tele mana monoko nye. Bandinga nyoso tatano alaka kuruba. Ala kisa kanga mwaya moko moko na salo bere na kiyo mwane juka mwane shimama ah mwana telema mwana telema na saa pia kakiyo manda kisa mbala mbala na lobaki na yu utelema me mafe comment voulez-vous bano baka kaka na yu moto moko wana telama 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 Telema, telema. Na koroba nuta ya matini wapi. Tine tindiko. Si mokorobo mama wana na violence fete na les enfants. Na nini na violence fete na les enfants te? Na koroba nuna bupete. Ifu telema. Ifu telema paseke suki yo telemite mwotako telemisa yo azatu. Mwotako pia kotelemene na yo azapete mwana ngai. Bala mesusu ngana bota na batata wana. Mwoka nisate mamondi mako wako bunde na bino. Sika kabangu wana ndi mako bunde sakato bino ti. Yo kanti soki ngai na ye bakati tato Rwanda ala kiboi yo kanti ngana ko vraiment na ko kana kobota nai na kobota nai te ah ete ya yo soki ba ye bakamobali ngenga kozala yambo yo ko bala yi to mwasi yo kanti nde mabala minge salama mabala minge salama te na yo baka yote ayona kanga monoko fere fere anata kapate de refa atiringa tala fu Kwa hiba kande po febe mama Afrika ndeko te wana na sape wana. Tangwa ye na stile disco. Na mwangani. Sika toboti bana. Omoni nge bana bakomo ya bundi sayo. Suki na gina mama be. Sina kamata kaka kote ya tate wala taki disco te. Menatali wana te. Tatano wali nga kanga na disco te. Tatano wala ka elegant. Bile ala ka na lendo boy. Suka ako tamorini. Ça c'est le nom mais na kolobelela yo pona te ya yo mwana bunda tatano ala kina bunju ko leka batata nyoso ngana botina bango tatano akina yela ko leka batata nyoso ngana botina bango yangwana nazo yelo tango nyoso mwana ngai ko nganga pe ko lembate ko robaka na yo mwana telema mwana zela yambo na beto masolo masusu Est-ce que vous yébi été l'héros toi les 4 yans octobre ya 2013? Est-ce que vous yébi? Tato na bota ki neba na monsusu o Burundi oyo. Yo ma kamba ni basali? Lobite, si malobi ole kaki. Bana ne nyonso ya basi, babini li banda mabele poalele. Eh, okamoko? Eh, ben oui. Babini li banda mabele poalele po nini, po bake na kobunde la komese ya maputa. Nalobi na mabele te, nalobi na mkombo te, nalobi na yoye kolo te, nalobi na yobo mkoko te, nalobi na yobo mbele te. Nalobi nube komese ya ma puta. Bongo sika soki bango, uko tutatana bango penza, bo, bref, makambo baboti barubila kabana te. Soki kutu bango, bako kiko kita na barabara. Ba proteste ke mbele boy. Kaka nangonga moko mbele isato, bajwi solusyon na lika mwana bango. Bongo yo. Yo mwana unangoti na nkongo mwana uyo. Puko mwana baringa kamini nda pia kabiso pasi mingi boy. Pungu mingi nga na lingi yo. Babana na nga mosusu bakumulo bate mama. Mama yo ama be. Mama yo kaka mwana umuko wana. Alo. Mwana ngo. Mesepe isape motema mama te. Mwana pe bosomi na yote. Mwana pe sika na yote. Yo siri lulendo mwana. Bosina na yo lulendo. Isi nisipenga mama nulolendo. Ukotele maga mkoni.
lobele nge, ugotele makamukolo, nini. Mwana, telema. Wane ya kikaka mwana lisolo moke, na pesio ya mukolo ya lelolo mito tana tongo hawa, uelekani. Na jonde osika, hawa, na mebali tuwa mga na boti magula afika hawa. Mana nangai. Eske bo yibi, konvando mga na bine tofandi na ngongoyo na poko yo, yoko nozo tumbaka bikedi, tumbaka na wana kimia. Mbikedi tende kwa sunga yo nangai lobi, poba koko nangaba ya kwa sunga ngai na mabeli uya biswa kungu. Donko tumbi mbango, ojongi kotebo uyo kalite ya mama. Otumbi mbango, ojungi kotebwe, puyoka niyo mamano waza nanguwa kulobana yo. Mwano wake nakamusika. Ezali mwano yo, ayeba kana kuluka toli ya bakulu. Mwana nangai. Soki nalinga kote, nabinisiro mabiriti wumbuite. Poba wano masusu, poba aba nangai. Napati mwano mabela masusu. Mama nina sakrifieke mwana ne mwako, ofaveri ya masusu azate. Mengana zo yake pano umwana. Pangake bangoba akuna na simarupango, ngana vandisio, puna mubili uba sekiri. Narobite toka mata sekiri oyo kena kuyemba mangama tuwa lobaki. Keba tatana bino nyo sukudu, Te, nalinkyo kwa mata sekiri oyo, yevanda kati na motema na yo. Yetunga libanga kati na motema na yo. Libanga wane mata na makanisi na yo. Makanisi na yo, bota likamona maboko na yo. Makorona yo, etonama. Yekena, esalo esengeli. Olandi, voilà. Omoni, hawa, na biso na Afrika, izana tata moko, tata wana, bo. Izana hama toko lupaka la verite ni so etali makambo ya baboti. Me, na explike ke yo, poso suna mwa, moke. Tata ya bandeko na yo wana, babengi bangoba Algeria. Tata wana, Basangi saka bango mwa makila, Tule na mandele te, yope msusu tunakanga mametuna bo, tika ngana kwa matina suka. Na mendele te. Na batoyo ba Arabia, bango wana. Tena, iba kateleru wana te, bango ndo bako wako teka bato mendo, yope mwana sui mwana, bongi mwana kumana hibi. Mwana mwana kusungisu gene kakate. Bo, donk, na akulu bana bimiti, ba Algeria wana, tatana bangu, bako na bukoko na ye, yambwana, wana, yuwa mwana maeli, yambwana ba community mwa ba metise boi. Uzolanda, wala. Bangu, basangisa nga ye, ma makilana bangu, na ba Arabia. Tangu ba Arabia, bayaraka kuliaka, pona kokena na zando ya tipo, tipo. Bon, na mwana kwa mwana kitoko lo kutate, mwete, bon, bosio koni wana na kwa bisabino, haka ni mwana kitoko, sinote, Me akama ili niti tatano ote, lelendo pe ni tatano ote, makasi ni tatano ote, no, tatano ope ande na mebali tu nga na boti na bangoi tatana yonde, tatana yope njande, nga ye kongo tango nako nubago nako kanisa kongo na ngai, motema basi, bana, moteme sui, tika ete, naka usampizo ni ngai, bongo na yako zonge la yu, Pona yebisa yo, lisolo ya libala ya ngaina tata ya Algeria. Kena okangamoto ya bikedi wana bongo zonga. Yote kena okangampopi, kubasani wanoke usukula deja, maya yoko tango kufuta maya wana te. Maya shere, lakifu kuna mana na ngai bako mena maite. Kena okangampopi, nako yaka. A tout de suite. Vous écoutez la radio de la référence www.radialisolo.com. Radio-télévision Lissolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Si la mano, van a ver lo bonito
zinale Simba gesos Kata kare go krenga go Lamba na nyire blamba nyimre Babe mtiti uvo renga go Tukarbe Na foda fade naru na funyat Dona mekira ula fura Faru dame fudale Nasube uvo renga go Una lukarga ningelo Talbe Talero talbe Nima Sinimbe nima nuke Sirao Parale nubale Dora nangu Nima Sinimbe nima nuke Sirao Parale nubale Dora nangu Baba sanya, mabudi dona bunan, natuma bola sini sinyagi. Kaito, matiranga pula kamara, oma matanga pula jasi, arasa. Pula mane mati tuli, mekidi dai, kata waya, ilasu ufuringa wonu. Talle, talle o talle nima, sinimbe nima nite bukumbu, sirao, parale nuba nite bukumbu. Sirao, madada, madada. Sanya, mabudi dona bunam, katuma bola singi sinyagi. Kaito, matiranga pula kamara, oma matanga pula jasi. Para arasanu, pula mane maji tuli. Mekidi dayi, tata nguwaya, inda sulufu rengamu. Talle, talle o talle nima, sinimbe nima leke kutumba, sirao, parale nuba leke kutumba. Nima le, sinimbe nima leke kutumba, sirao, parale nuba leke kutumba. Bon, Banda, yo kangi pombe. D'accord. Na ki kobeta la bino li solo, ya tato na boti niba na Algeria. Banda wana, pasye. Banda wana katikati na bango, loko la ba uyo, bakamata ki mingi mingi lolenge ya kindele, ya bukuku ya tata na bango. Bango bakobima kapo suki ndele penza. Na suki na bango, na meso na bango, na lolenge na bango. Basusu pa kuna, bakobima penza zomo na teo bino bina kabajane wana. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Na tango wana, Europa woyo, makambo bene Europa zonga yango zomo na tena nako na biso. Kaka Europa wana suke Europa bolo baka wana. Ndezo ya kutia biso makelela mingi. Bola na likamboyo.
Boyebi ete, ezane loko uyu, bangu uyu yangayo unaboti na tatako ya kote kuna wana. Kuna nabota mingi mingi kana hawa kote angwa bandiri wana. Bangu wa Egypte, Maroko, Tunisia, Mwana maki hawa na baze informasyon balubini nite, le printemps arabe. Hiyo nyebe payo wapi, kombo wana ya printemps arabe utaki. Oebite, voila. Alo, kuruba kaluba kama kamuke na saa ibisi umana suko uki bana wana bazuru ba makamu. Kwa repetike lukua cha upe chwa. Ifo ye ba makamu nini yo zuru ba yuutipe na wapi. Landa sikawa. Uyebi temalero wana pe na dimite tena bosa na bota na kile jepo ba shifre liki nyingi. Nga ima zanyo na bota na kia kaka de shifre bamba. Bo, awe komi 1, 2, 3, 4. Na nilo wisa 71. Tenge tulu baka 71. Et il y a 250 tribus. Basanganaka. Toba bongisa bato ya Europa na ya ba Arabia. Ok? Nisi kalokuwa basaka ngona printan. Babenga yangolo printan Arabia. Toba munga aboti wana. Oui? Bango baza magrebe. Pasike baana mkoko mkoko yangwana voilà mais wana yema kama biko kokota te pour na zongo ka déjà toringo babongo mama yo kana ko bota na ba famille ngene ni nalere wana biso akota la te famille famille te ko bota ka ndenge wana bino ndo bona ba wana bino yango to misu metre na ba wana bino mais nalere wana ni bota pe na ba cousin nyaso mais bref ba wana kuna kote kuna ba utaki ko na mwana Egypt wa na ko beto lisu Egypt sima Maroko Tunisia na Algeria bango bautaki na mochopo moko mochopo ubabengi magreba basanganaka na lere wana na kuluba na yo 1871 wana 1871 250 tribu poba yako revendikeke badrua na bango yako vanda kakinia pasike Arabi ya tangwa ya kaka alingaka na kisabango nini lomenge uyo ya bango kuzalira babo sana bunkoko na bango lomenge basali na yoba na nangai babo sana mabele na bango lomenge basali na yoba na nangai lomenge nini ya bango kubusa na mkumbo na bango denge pe basali pe na yoba na nangai alo bango basangana ka 250 tribu yu kanti tribu wana bako lunga na bango so yo kanti te bako bala na bango mo sumele lwana te bako bala na te bako lingana te menuko bako bundelelo ko moko bako makibo moko po banyonga yangona na vandisi bino nyoso hawa pona yebisa na bino yo mwana na ngali bosu kinchasa yo yo kama to imbongi to yo yera kangai ba mangala wo rodi yote mama kubuna suki kubuna suki suki ni parle ala suki ni bina ko benga ngona kiba na yo yo open de kone ile kine yo yo na mona kwa kana balolendo moko atina te yo kasaye ehe okeba yo yo na ndi yo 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 kumbu keba po yera kangai na mama sisi moko bondile nyoka attention mwa kantinga ne bibi mutenga na potsi na hivi bibi mbiye yo pelo yo mungala yo keba na yo yo kanche kore kelanga esprit ngana ibi ubi ole kinga na njundu tengama na pochi yo bebele ole ambini na inde yo mswahili yo ata kutungana na kisa yo songi songi ango oko duble nga ite na songi songi no alo bo kamata ba fasu na bimu wane nyoso bo sangi sangu kuma no moko pomoke na kubundela mabele na bino tata na bimu apia kibimu ambu kado alobi ya baba nanayi. Alobaki teteo ya bano yu mama na bimu abota na mebali mkusu. No. Alobaki ya bano yu banati kombi na iba na mkongo. Alo, na mukiri ya lelo umu ya ngai na yu. Bana na ngai. Po na kumona yeti, Tunisia amesuvenike na uwe bankoko na iba salaka. Deja na 1871 na 1871. Kubima ribanda, puna kumkanga. Boni boni aseperite. Kumuna batubaya kukamata bisikani, lipa na ye, bosomi na ye, esengo na ye,
basi na ye, baba na ye, mebali na ye, kukamata boye na ye moko. Babi mi la bala bala. Yangwana, yo, me we? Kongo ti uzulo bananga yo, e printa arabe, me se sa? Gana zo peso yonde origine ya printa arabe yo, kolo bala moya di loyo, ler wana kutu, yo ata solo. Obota makate. Mepona kuna kisa yo bini bini, mwinga na yo ya laje moko na yo. Omoni mine ya misuvenike no bakoko ne basalaka. Mwongo sikapuko yoko suvenike te, no bakoko mwoye ya mutafani basalaka. Puko soso oko suvenike na ngote. Voilà. Oza mwana maele. Se bien. Loko yoba kite sika uyebi, se bien. E espire ke yo, po kamata, o wuti na bakoko na yo. Oki? Voilà. Na bete roli suro mwosusu. Mwana nangai. Boyebi tango bolobaka, goloba mai mai. Boyebi pai wapi yangwe uti? Boyebi te, eh? Aha. Tikana yebi son lelo, pai e uti. Pona kona kisa yo ete, bayayana yo ya liboso, bango baki na mayela. Bango baki na makasi. Oyo yo mwana nangai lelo yu sana ngote. Eske zali pona bondeli yo mingi, po mwana suka. Eske zali bolengera yonde kukosa yo, na ebite. Me, mingunga wana, mayano pe baka pe barenge, tam sutu yo so kuba, yo na mandefu we. Eh? Sutu mwana nangai yo DSV. Lokwa sabi mi mandefu apembe, ya monite ya koli, joko hae renge. La jo yo ya laki nangu, kose kate. Eh? La jo yo ya laki wana mwoli rubwe. Kasi yangu wana nde, oyo, bande konwa mikoro balaka na mwana leru wana. Voilà. Oye ni tango zulo ba mai mai. Oye ni ba mufuna mai mai uti wapi. Oye bita eh. Voilà. Na 1905. Le wana yo bota mite. Bo. Mikuno mwana zile ba shifra. Boko miko dimine. Bote ya tangana sabo. Tama kime. Ndi foto kena kutuna li susu. Na koko ya pali. Palo menabiso. Ndenge nini bakari kina kalaje na ngai. Kubande 1905. Tibu ye 1907. Uzulanda. Batu ya Afriko ya ntale basanganaka. Pona korevandikike korobate nonu some fatige. Botika na bonyoko li. Botika na losambo li. Botika na mabe. Botika biso sui. Bami pisi kombo naji maji. O itoro bibi soli wa mai mai. Tangu bande kona yo. Yale poko ya mkonja karawana. Baiko se suvenike na uba koko na bangoba salaka. Baiko kitape na barabara. Bongo bono bongo mwana nangalero. Yuru kukite na kumi suvenike uya te lembo moko pamba ya bakoko na yo. Soko mi suvenike atana wana te. Sika kita kasi atana barabara sa suvenire te. Eh? Kamata suvenire ya sufrese nilio yo wana ngo lelo. Pukita o revandikike o yoyo zanango mposa. Tano kena kaisusu lupitalo te soko bani na kofana nubo na ndako wa bandeko nubo ni basi ya kufi. Pourtant sante ezali luxe te. Ezali droit. Sante ezali luxe te. Ezali droit. Koko s'instruire l'enseignement. Ezali luxe te. Eza droit élémentaire. Babengi angu. Nyinga iku tumpaka mumange buye. Mama fika. Na yebi makambo wana menene. Mungu mwono mwono nangana tina kana rekol. Yuo yeba telo kwa boni. Kitana banabala. Lubete na ingite. Puna kujizuki maramote. Eske bo yebi te salibrite. Salibrite woyu kukukuvanda na propreko. He. Bo yebi te ezalidruwa. Eh, yeza mbibisete. Yeza mwako tete yo zala na mbongo, kaka po yo zala na ngu. Yisengiri kaka tete yo zala na makoki, po fanda kuna na ngombe, to fanda kuna na munga lima, to fanda suki na siteni niyo, po, no. Ata yo mutu na masina, ata yo mutu na banzangungu, ata yo mutu, yo kuna na songe kuna na kwe, kukota na bangi na frontiere wana kaka. Uzana droit ya kuvivre na bisika uzali salubre. Pa
parce que ezo sala partie ya ba droit élémentaire na yo. Alors ne serait-ce que déjà pour cela yango ya yo ko bima na balabala pona ko revendiquer ke ko ganga telema o mama fika no mi telema soki lelo oyo denge to ko sulula awa yo na ngai soki na lomina bete lo lisolo po oye ba lisusu ete kaka na likambo oyo ya baninga ya printemps arabe na jongeli yo lisusu wana po yango eza nano moto moto eza likala oyo nano ekufi mpenza te tozomonaka ango matin midi esware bipai wapi oyo soki bana wana oyo nabota na tunisia bana wana ba matata bana na ngai yo mongala vanda matata wapi yo okosaka benga ya wana nzunzu na yo eloko moko te bana wana baleki yo nzunzu vedire bana wana soki kaka baponi mokonzi moko batie yo mokonzi wana sali deux jours basepeli nete coup de pied sabo toleka basengi mosusu eloko nini kozanga mpe na yo mwana na ngai epai wapi yo kozala obima na balabala po yo oreklameke po yo orevendikeke po yo oganga revolution eloko nini kozanga yo lobelanga na yeba nini wana oyo kozanga yo na jongeli yo lisu na printemps arabe yango eza likala ya moto likala ya moto oyo eza nango kobimisa molinga eza nango motani mpo moto eleki ozwa ndakisa te yo ozwa mayele te yo ifo babelelo lolenge nini ifo balobelela yo na ndenge nini ifo babondelela yo na ndenge nini e mwana telema mwana ngai telema soko telemi te soko lekisi ntango na yo mpe ngonga na yo na makambo ya mpamba mpamba eloko kosalamaka eza te yo aki na motuna oui motuna yo ya nini me mwana makambo mosusu ya mboya yo kotuna yango ifo baloli yangono na motuna yo otali nano soki eza na makolo eza na motu eza na nzela apres yo otuni koma yo kotuna ngai printemps arabe babana wana ya tunisia wana soki esalaki nini yo omonaki te yo oyebi moto babengi benali te malo yo oganzaki benali avandaki epa mama na bango ayebisi yo kita na bokonzi no parce ke bademi frere na yo wana onga na bota wana babimaki na balabala kobima bango babimi na balabala mpo yeba lokito ya likambo oyo eki kokoma ntina siria siria oyo eza na kati ya azia mwana ya likambo alobete te ntango bango basali yango mokili eningani boye parce ke bato oyo ya mindele basi amesanaka na biso na afrika tovandaka swi basi amesanaka na biso ete twalaka babonole basi amesanaka na biso ete okobimele na nzolo asala mpe yo eloko te mpo toteka bango tofyakula bango mfimbu tokabola mabota na bango tomema basusu kutu ti kuna na ngambo ebale mosika basala mpe eloko moko te alors nous pouvons toujours continuer toyaka na kati ya ndako na bango tosali kolonia ti tobimi moto mpo asala biso mpe eloko mpe aza te alors lelo oyo lokola bakomi kokota mwa lekole moke bakomi neti komeka neti te tika tobongola makambo topesa ngo nkombo mosusu nelo kolonia donk lolenge ya sika ya kokamba bango alors me telema ifo babondela oti na mosisa nini ifo nanyelela yo ntina maloba nini moto azalaka ntango bafingi ye atalami bato ngoli yebi pamba yo moko oyebi mama na ye yo moko oyebi nga soko kaka otalinga liso kpembo na sa telema bo sika yo mwana na ngai babomi kati na yo baviolete kati na yo bapie kati na yo basali mabe kati na yo bacoli kati na yo atel point ke yo mwana na ngai kongo bamemi yo na bisika oyo ndeko na yo moko te aza esuna botosi na yo okomi eloko ya bonsoni eske nabotaki yo mpo ezali eloko ya bonsoni solo mituna eske nabotaki yo nkongo
Pono tala kama kama mwesu na misu pamba. Misu na yote wapi. Mituna. Ozole kisangunga na yona nini mwana nangai. Tango bimakawa uke kutamola. Uke nakakosaya nye. Ozala kanaba nye. Pepo na tina nye. Mituna. Mwana nangai. Tala bano yo ya tunuzia wana. Mokoro ya le 17 décembre 2010. Mokwa bimi libanda. Asepera kite. Aminu waki si moto. Wuu. Nanjoto. Hali. Prenta arabe wumba. Toneka. Ebati. Naribito ke nako mitu mamua. Nangana lingio mingi. Nako ingate. Nasia lelibino mingi. Tane bele ale moto. Ngala bota kibini. Bano sika boni boni bosio kufi. Nakufi liba kuko boni. Natika lina boni basa borfere. Ngape kumpaka. Nako boko lo bango nyo solo lingi nkanye. Nyo wako nini ya kulia. Una kanangua marunga. Ponga nalira nga mamuna binu. Binu ndipo pia kangai. Bungo sikawa. Eloko nini kuzanga yu mwana nangai. Oke na kubunda. Ponga bisika uyo. Bandiko na yu. Bakufi. Kubunda wana na yebio. So ebisa ngamba namba. Mamua pesa nga bunduki. Nako peso yu bunduki te. Nga moko mbege na hapu. Yebi mbeba beta ka bunduki te. Nga na yebi be hibanda. Ngana yebi be makofi yoyo vile njetari buka njete molangi mbeli mabanga ndio ngana anangu makasi hali wana kupio bunduki wende jana babunduki estrima yoyo viva ngana estrima gratuite mpembeni na yu nga mamani upenza yu yu jua katabo mususuri pana ngaiti ukana takatani bakisi pana ngaiti yu mwana katao ngana bunda kana kena kuruka bunduki na jua kabunduki te. So kipa yengeo pia nga beta eh. Kote wa anape na saka na kapete. Mishu makasi ndo kite. Nako yeko na kaka titiriri. Pa! Na beti. Metango ezalite yoko vanda na kitite. Oje na ete. Mwano nga nabwaka na tunuzia. Ayako pia kayo. Kovanda na kitite. Puyo zelaka ete. Mwano nabwaka na Nigeria. Ako yako pia kayo. Kovanda na kiti na yote. Oje na kaete. Mwano nga nabwaka na Liberia. Ayako pia kayo. Menno. Yo so mikila bangu. Nani pia kabangu. Mwata pia kabangu wangu, azate. Babi makabina maluba. Eloko babengi intifada. Bitumba mabanga. Lomela ngai, mboka ni yo sumuna na mabere awa. Babunda kabena mabanga baka na bondu kite loko musute be mabanga. Mabanga ngope na mboka ngope sida kate bota belu kwa mayibu. Bongo mwenene ya kumbu wana. Bozane siko babengi matadi. Matadi yo. Kombo to pesa yoye ya mokongo. Uri pae kombo wane uta? Uri te? Me mataji na kikombo la kisini bibanga te? Pudiri kitu wana mabanga? Atu zana mabanga te. Njete ni wafufuwe kuki? Atu zana njeta fufute buma makolongulu? Atu tamo nakate ngoloma? Atu ngoloma kate nganga? Soki kutu sengeli na yoye, oli niko kita na baba ati, moto na moto wafa anandako nalu li greve. Bino bana langa kumu, ubu wana libanda ya mikiri, ubu nubu kenako nuka modele nini ya bino kubungisa makangu. Na bino pe kumibusa ata mwa greve te, mwenye ukana te. Minifu aksyo mwko salama, ubu biso tu, nanga mama na bino, na bino baba na nangai, na bakoko nangai, tu sala le kamo mwko ulu, e kupermiteke biso te, kotelema. Kotelema wana, yaka katele verbe se metre debu. Tu stendepe ko? Stendepete? Ezaliko koton naksyon. Mwana nangona ko linga mingi, mwoto, mwoto, alubaka la bina kande santu, konata kande santu. Kande sana katoko papa yako papa. Ozo bonja yako bonja. Ozo mwangisa yako mwangisa. Ozo samba yako samba. Mebana nangai. Pua nini bino bosilibu mkaibwe? Pua nini bino bokoti mbemate? Botele mako. Botele ma. Eko kite. Moto yuka kankana. Na mabino bakosale ya mingi. Sika bino basi ya luti si mabe. Esengeli na bino basa bino nine. Po bino bubunda kanandako. Koro baite mokoro suki. Baiku agreseke mama na bino. Bokosa pelo kote. Po nandako deja basi ya buwa kibisu libanda. Tokomo la na barabara. Bolo belangai. Bolo belangai bana. Toko suka wapi.
Tala baninga lo lenge basali na Ben Ali. Tala baninga lo lenge basali na Mubarak. Abana. Na Binu Moko. Tala banu nga na boti na mubali wa bengi Cote d'Ivoire. Omoni tango ba uwe ya menderi ya bayaki ba uwe ba utaka Europa wana. Tango ba yaka kipona kurumbula mwana na ngawa na mubali. Yo mwana kilo lenge bana wana ndi basalaki pona ndiko na bango. Tina mwola liru yu, pali wapi uwa batia ina boroko wana ya mendele mpambali ya kambala wana. Iyo mwona kabangolo ninge kuna baminya honi ni Holanda, suki Holanda. Mwona karo ninge nini, bana wana bakena kapona ndi kuna bango. Mibano uwe yanga yu, dobano uwe, na dobandenge nini. Tele nakobi pa yu yali. Tele mabi pa yu yali. Nekati ya bini lana bano baba lakisi. Iyo kwa tangi sabana hawa na maya mosute. Paseke nivope ese kiti. Bana bakomi soni bakamati maploni, bake nubanda, nibane koti bagodute. Wote mapre mayo ya maramte. Alo, uriole kisakataa na yu. Te tangi sabana, lorene nkani ba revolutionata. Bano anaboti na mubali Afriki Sud. Batangi saki bago revolutiona lekole. Bano yunga na kotinda na koba bana, na kotinda na koba koko. Po tangi sabango, me tangi sabango a revolution. Ezali sase ya bo citoyen. Ezali droit fondamental ya bo citoyen ya kozala citoyen, citoyen, pa citoyen ya maître, ya professeur, te. Citoyen veni le mwana mboka. Ezali sase premier. Po koti katina patriotisme. Ifo ba nabaye kona kotele ma. Ba nabaye kona kotele ma bayama. Iyo munganga tango totolo katunga. Yambu ya yoko totola tunga. Usaki urubi tungo na yako totola. Tikete kena ibu kisoma bukono na yo. Meeko tista yo kwe na kati awa. Sasa ya patriotisme. Po nini? Yote alama. Iyo wa mukangi suki. Tuba bengi kwa feze. Tango yoko defrize kena zazu. Yambu ya yoko msangisa suri kostike na nini mwana butia kawana. Uvusaka. Olubi zazuo na kutia potango na kukena kukani urasuki ya mamu hiyo. Heko tisai sasa patriotisme. Hayeba na nini na kutele ma. Na yo mwana nangua saka na brali ma. Kata na bumbi niyo. Yambu ya yu kutia masangara kati ya mulangi. Saka. Loba masango yu tango wako merongo kwa basi ya lungi kumena masanga boye mpamba mpamba. Utadizere, tidizere ya lobi. Tikete elambi sabango na kati na patriotisme. Iyo, alanga nzimbu. Koyembe la babana na bankoko na ngayi mambu mambu mzo bate. Eki funde koli, no. No. Yembe la bangolo lenge nini, batele ma. Omona kabalinga roba alfa buondite. Omona kalo lenge bango batambo lakate. Ujwanda kisana yusu ndurete. Boni yobu yebe na katia mojoble. Bumi yobo yebe na kati ya mojoble. Na isika ya yoko te ya babana na ngayi mpunda. Na isika ya yoko te ya babana na ngayi suki nini mosusu wana mbubaka. Te ya babana na ngayi patriotisme. Tangisa babana na ngayi mulingo ya ekolo. Tangisa bankoko na ngayi kulinga mabele na bangu. Nikulisa babana na ngayi lulenge nini losako ya mutema epesa miraka na bendole. Alor, telema, yo mamoya namba kapanga, tanguzo kanga mpanga na yo. Niema pate wana ya panga ya manyoko bimu ulopuzo saka, ulopimo totuwa kumbi yangu, tangazo mina yangu ya memela ye mulimu ya patriotisme ya botelemi. Ifoto telema, baninga. Ifoto telema. Ese mwana yu nini, kuzana na kimia, kulia kulata kumera koseka. Natango yu bande kuluba kukufa. Natango yu sini vanere. Natango yu ulati mosamboli. Kuze subo sonite, ekomina doze ya mosamboli. Ukomina mosamboli. Kivedir ke uke na Brazzaville bano na buta na tata wana batukio. Uke na Ngolani bano na buta na tata wana batukio.
Rwanda kutunde na loba tako loba te bango nde penza batukani kiyo malamu lobe langai mwa lupa vanda kanyete mwa mwaza mbulu mingi loba ni kamulingoro nasa ebi sabi lomo benda kayana bino matoi alingo kakoka tembana nyoso na kopia aturi ambo puru swa nikanite hake na jomai haya jo loba na yoka yokasi loba olingoro banini baba loba teni foro balikambo makasi batoto na yoka loba ngo makasi siko zolo benakana dito ipuwa nini loba makasi bandeko noba yuka soko lobi te mga nako repiteke yango DSV loba bayoka yu omuni na ebite mama soko zolo kanga bolimbisi kai na yuki yopo lobe linga ngo na dito yu mena lingi loba ngo makasi sika bandeko nyo soba yuka. Merci mama na landio na bokebi kotele ma oyo sali kotele misa na banzi na bato bazali kolanda mingi bazali kokoma mpe nazalaki na ba telephone koyoka ndenge bandeko bazali ko kobwakela obele ba fololo na kotalisa ete soki bandeko balandi conseil oyo yo ozali kopesa ba femme africaine ceux qui te lobi ba femme congolaise te met te lobi ba femme africaine motonyos to atelema ala kisa ki bomwasi na ye motonyos to atelema ala kisa ki mobali na ye motonyos to atelema ala kisa ki bopapa na ye motonyos to atelema ala kisa ki bolenge na ye nde mboka na biso to continent na biso afrique ekozala continent moko oyo etelema ngui. Mama na biso lelo oto zali komona peuple oyo to bengi précisément biso ba Congo man vraiment na yebite to zali batu oyo to yokaka ekotaka na litoyi pe ebimi mena zalaka na kondima teke to koki koyoka makambo baza koyebisa biso pona Congo ekoti biso na litoyi mpe efandi na motema kanisi mpe esali maloba ya malamu me epai na biso tolingaka koyoka me tozela kobele moto asale na biso soki lelo mama na biso mama Afrika ozali kotele misabato bande komisusu bazali koyoka ozali kotele misabango eske balandi conseil na yo eske ya solo lobby tokomona ba mama batelemi eske lobby tokomona bilenge batelemi eloko tozali koloba na bande ko na biso mama na biso Afrika azwaka tango na ye asilisi mosala na ye atali alobi te oyo natia yango mpona Congo na ngai ezali obe kozanga misala te yango nde ekoya kotinda biso to mama Afrika koya koloba na kati na radio makambo oyo mama na biso Afrika azali kotalisa biso na kati na radio lisolo na banzi bandeko soki bolandi yango na bokebi eke bo mettre ango en pratique yebaka Congo na biso ekokende liboso bande konanga ibo telemi ba congolais ba congolaise bali soloise bo telemi ou bien bozali kozela pasteur moko aya lokola pasteur Malike ye azalaka mingi na Canada ye ba mama balandaka epambate ye ayaka na kambo na makambo ya lokuta na bonzambe akotali sabino Dieu m'a parlé, j'ai vu dans les visions, j'ai rencontré Dieu nanzela ya Damas. Wana okomona bana ya Congo ba mama pe ba tata ba kokwea na prophétie ya apôtre Maliki pona koyoka lokutana ye. Mpe akotali sabino eke soki mosali na nzambe ayepai na yo il faut ozoye en qualité ya prophète me mama yo kopesa mbongo mukebwe oyo nzambe akosepela na yango te lokola nzambe alingaka mbongo mingi mpe lokola nzambe alingaka mosuni ya kitoko il faut lesa prophète Maliki alia wana okomona bakongole bakoloba oh gloire au Seigneur eke bénédiction na tango opesi prophète Maliki nde ye akopambula yo
Mais na makambi ya Congo lelo, mama na biso Afrika, alobite ngana kozana lolenge ya prophète Maliki te, kola kisabino eke, soki opesi bie soko bundeli mboka, yoko koma mokonzi, yoko koma ministre, yoko koma president, yoko koma burgomestre, atali sibino te, me atali sibino ke, linga mboka mabele na yo, pe telema bundela mboka na yo, telema ngwi. Alors, tout à la batumi balo yo oyo prophète Maliki ye batei. Na oyo mama Afrika atei. Bande komisusu bakoloba oyo mama na biso Afrika alobi oyo ezali bozwi ya mokili. Ah mama Afrika, yo zo talisa bana na batelema. Batelema na bozwi ya mokili. Balinga bakoma ba ministre, bakoma ba PDG ya ba société. Mama, tout ezali vanité de vanité. Ekole kana yango. Cherchez premièrement le royaume du ciel. Alors, wana ezali prophète Maliki a atei. Sikoyo mama tala esika oyo bana ya Afrika bazali komona pasi na ba prédication ya prophète Maliki bino soki bolukanano bokonzi bwa likolo botika o etali ya mabele ya mpamba oyo ezali vanité de vanité. Kuna na kati na mboka ya Lola bokokuta na baholo, bokolia na holo, bokolato bele na holo, bokotambula na holo, okuna ezali miziki na biziki nke Kembo na nkembo. Alors mama na biso Afrika koto atalisi bana ya Congo alobi bundela mboka na yo ezali toute de génération en génération mpo ete mboka ekende liboso ba mama esengeli batelema ba tata batelema misala ekota classe ezala bana ba réjouir na nkita oyo nkolo apesa biso na kat na mabele olfo to lia yango to sakana yango to vivre bien mpeto kumisa nkolo wana. Alors Maliki ya koya alobi teno cherche tout d'abord le royaume du ciel oyo nyoso to ezali bozwi ya pamba mais soki totali e prophète Maliki oyo azali ko yebisa bandeko balukana na bokonzi bwa likolo mais ye azali na mosolo ebele atambolaka na bakamyo ebele mais bato oyo azali koteya bango boluka bokonzi bwa likolo nano bato wana bazali kotambola na makolo bashemise epasuka. Alors tozali na makambo mama Afrika lobi mama telema tokotelema na kokende na Lola tokotelema ou bien kolanda prophète Maliki ou bien tokotelema na makambo ya mbe ya mboka yango tozali koyebisa ba ndeko na landa l'histoire moko ya roi belge oyo aloba on ne réveille pas un chat qui dort. Alors soki on ne réveille pas un chat qui dort yango prophète Maliki ye ayaka mingi na likambo oyo etali biblia mais lokola mama Afrika ye atelema azali lokola ba mama Jeanne d'Arc oyo batelemelaki mpona kobundela mboka na bango alobi te lokola balobi on ne réveille pas un chat qui dort mais moi mama Afrika je suis en train de vous réveiller. Toute femme africaine, botelema, mibali botelema, mibali bolata ba coupé na ba pantalon, bolata ma putate. Basi, boyeba ke bozali basi, mais moi si esika gangaka, moi si esika telemaka, moi si esika se manifestaka, nde mokili nyonso tu elalaka. Totali ka meme ekat na mboka ya Burundi, tomoni basi ndenge batelemi. Batelemi pourquoi? Parce que ba mekaki ko touche ba business na bango, o ezali ba commerce na bango, mais pona ko revendiquer, et comme bazali na ba arme te, comme bazali na makasi mingi te, me balobi bozwa, batiki mabele pwelele, balobi boya, bobe tabiso bobo mabiso mabele pulele ba mama mikolo bana mike polisi akomi pona kosale loko alembi misu parce que atali en tout cas bandeko komona nzoto ya mama oya botio na bazi d'autre part na biso ezalaka mwa bo tutu mwa mingi. Alors bandeko yango mama na biso Afrika zaliko senga na ba peuple congolaise bana ya Congo botelema bana ya Congo botelema soki botelemi nde nkita ya mboka na biso e kangwami. Merci mama na biso Afrika biso tozali kaka wana po na kobakisa mwa ndambo ya pilipili esika oyo mwa bopemi omela pe mwa mai esengeli totia mwa maboko mpamba teto ya kotelemisa ba congolais oyo na tango oyo yo zali koteya bandeko botelema mais ana d'autres congolais to congolaise bazali animé par ba théâtre azali kotala esobe azali kotala koko ya nzombo azali kotala masumu de brende azali kotala sai sai mais makambu oyo mboka ezali kolobelelo kote mama Afrika yo kolobelelo la motoana nini oya zali toujours na kati na distraction au lieu atiali to ine na makambu ya mboka. Merci, merci et bonjour. Merci mingi parce que kuyoka yo et ningi kolobete
bozo landa, bozo yoka, bozo tosa, pe bozo sala. La lomite te boko sala, la bi boko sala deja. Tata, na sepeli po, awa to vanda ki yo turi ya moto oyo na poko oyo. Oloba ki langa makambo yon suna ditui, yango na lomino te loba ngo na miso bandeko noba tutuba yoka. Moto oyo ako landa, maboke, onto bengi, bisalo, teatre. Moto wana, na korobana yote, na korobana woyo asala ki bisalo wana. Yo, projecteur. Kombo na yo soki, kombo mwa bango abana ni zara nanyo, majoro bisadidi, voilà, voilà, bango nyo wana. Na esika yoke na kosala mabuki ete babana wana baya na bajipe uwe singeli te. Na esika yoke na kosala mabuki uyo babana wana bako ya na masurumu wako mwye ya ntina ntina mpamba. Kena tangisa babana wana lulinge nini ya banguko sakana puna kote ya kabaninga botelemi. Na korobela na masumu de brinde koza la president izali lukumu te. Kasi, lukumu ya prezidaye yaka na lulenge na ya kukamba malamu. Balubi leader azali oyo ayibi na koreagiseke tre rapidomo fasi ya situasyon moko kelkonke difisile. E osi, ezali oyo asa prepareke na simana ye releve. Na koloba na yelombe, sukari, esengeli na yo, kakate, koke na koli ya mbongo, antanke suki depite, suki pini na wawa, me esengeli na yo, kukamata babana wano yo, kambaka pona lisano, basa kana kana lulingi yo, esengeli. Sika na kujonge na mtu wako tama buki wana, mwane mwana, mwana mwana chicho, mwana nangai. Ensika ya yo ko investise ke 15 francs, 15 euros, 15 dollars, 15 lezo ki dipang, mwana, zwa disi wana, tiana telefone, benga babaninga nutu, lobela bango ete, to telema. To telema, mama alubi to telema. Sika urubili kambo ite, eske ngaba kwa yoka nga. Baba anangaba yoka kanga, vaya anangaba kuma botosi. Baba ya karakara wana nyoso, Deba alaka mwa neti neti. Poba wako treni mwingi na mama vana mambweni. Me mama mambweni kwa bande na bundaka na ye, na pekisa baba anangayi, baba anangaba jongela edikasyon na bango. Sika yu urubili ite suki neti, pastere ya ye, deba kuyoka. Bayoka kama mama na bango. Mwema kwa waka pe pastere, po yibitina, na keimba roo kupunzora ya kupunzora somo na pastere. Vilele pastere wana na uchiko jua hii andirete de Yerushalemi ya sika. Vilele alo kwa lipa moto, abimina fure, ana mmoto po mwusinde mama yate. Po mwema mwukiria se awa, oba moto mwe, oba ba, afe, balikipe beina ipi mwukiria kumbote. Tata. O ngana uchi kwa punzola ya kwa punzola. Haya. Bon. Bodi la nabenga ye na vandisa kia nakata ndako ya mbo yanga kwa tea baa nangai. Bono sika ya yako bima. Po yako kubeta sete ni kuru ya lito liyo ngana pisi baa nangai. Profeta Yerushalemi. Papa profeta Yerushalemi. Mama. Bima tata. Mbonga yoko wako sura na baa nangai kuki. Ah mama bana na yo na lingi bango mingi eta nyonso na tinde la ka bango bato bayaka na ndenge na nzoto kwa soki na ye na ndenge na ndoto pe ya molimo na kanisa ki moko atiaki tembe ya lobi ya za kuloba lobi te bango nde na makasi na bango balongaka. Me oyo yo tinda kabazaka batuwa lukuta. Kwa bango bayaka kaka nzambe ya lobi, nzambe ya lobi. Pe bango moko baligiba mwona nzambe yango. E tangu na yo kikolela na yo mama Afrika. Mingi na bana na yo yu babuta ni na tata Kongo.
et bango baza comme on a pas ni baza comme balobi est parce que le coup là bango le lendé ni mais mama Afrika bolingo na yo na bana na yo ndi soki na tali yango mazali kozongisa miso na ngai sima pe nazali ngai moko kolembisa motema ya kotala bolingo oyo opesi bana oyo ngai na zongelaka maloba na oyo ya ngai te sima te soki nakokisi na misala te maloba na ngai ekoki kozonga te soki esali misala na yango oyo ebimaki te ngai nakotinda yo se otala na nzela na makomi oyo ngai moko natiaki maloba na kati na bato oyo bakomaki ete botalisa na bango lolenge ngai nasalaki na bino mpe lolenge bino bolongaki natina ete soki bitumbe ye kati na bango ntango bango bazoko bazali kolela batala lolenge kani ngai nalongisaki bino elenge bino bobimaki na mikakatano oyo nayokaki yo maboleli na yo otangaki bamboka ebele me bana na yo bazososola te yo otangaki bamboka ti okei epai ya bandeko na yo balabo oyo tobengi bango baarabe okei kotala bandeko na kabili ozonge okei kotala ti na bandeko na oyo babengi bango bayindu oyo tolobaki batamul nayoki lisusu ozongeli bango kaka na pembeni nakotalisaka bango bamijenzia na bandeko na bango babengi babiafra ozongi okei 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 ti nyonso wana po otalisa bana na yo te na oyo opesaka bango elekaka na molimo mpe emonisamaka na misala nga nakoloba na yo se eloko moko mama bana na israele ba komaki mpe na mikakatano oyo bango mpe bamonaki pasi mpe bitumbeyaki mingi basusu batekemeki bakamataki generatio mobimba mpo ete basakrifie baoyo bakendaki na babilone bokoyoka badaniel oyo akomaki abed meshak mego mingi bazwaki bamisusu babwakaki bango na mabulu ya nkosi me bana wana oyo babwakaki bango na mabulu ya nkosi bango basumukaki te bayebaki ete bano baza mayele mpe ye mokonzi ya mboka na mokono zoro alobaki ete bopesaka bango biloko oyo ya ngai mpo abakoma na makanisi ya ngai ezali lokola epai na yo bazwi kaka bana oyo ya yo bolobi bopesaka bango ndambo ya mabele mpo abateka bandeko na bango me tala bana oyo balobaki biso tokoki kolia biloko oyo na bapaya te mama bango baboyaki biloko oyo basalelaka mokonzi ya mboka ngai na yo soki babengi ngai babengi bana na yo kaka president yo yaka okobi president obundisa bandeko na yo ye akoboya ofre oyo ya bapaya te ye aza kowelela ngo nde ndambo yango tomoni bana ebele bandeko na biso balumbala bana na yo balumbala bana na yo batiba nsima babemba mingi bakendaki kuna me baoyo baboyaka balobi te biso toliaka biloko oyo te mpe bakei na bango i babwakaka bango na libulu ya nkosi me lokola ebundeli na bango mpe etumba na bango ezalaki ya solo balongaki eloko ya liboso mama Afrika nalingi ete yoyebisa bana na yo ete batala etumbo baye kobunda mpe oyo aza kobunda azali kobunda mpona kolinga mabele na ye na etando napesaki bino to oyo azali kobunda mpo ete azwa bokonzi likolo ya bakonzi mpe likolo ya bandeko na ye na makila na bango wana likambo ya liboso ya mibale ya ngomakenda ngai nakopesa yo kaka na nzela na ndoto yo kotanga nzembo na mokanda na nzembo mpo ya malelo wana moni yo ozolela mingi mpe balelaki lokola yo me na mokanda ya malelo yo kotanga yango na oyo tobengi na lo francais ino bobengi yango somme sa esete okobanda yango na liboso mpe okokenda na suka
yo komo na lolenge nini oyo ngai na sala na na kwebisa ose maloba mibale na lobi ete mokangami moko te singa moko te ebende moko te ekuke moko te ndako moko te ekoki komema yo okikisa mutu soki ezali ndingisa na ngai esika moko te ekoki kokanga bitambe ya makolo na yo soki ngai nazali te yango ngai nakoyebisa yo ete eloko eleki makasi mpe liloba na ngai esengi ete boyokana oyo azali makasi abenda baleki noo bazali na makasi te oyo mpe azali na makasi te alanda yaya na ye eleki na yo azali na makasi bokoma bomoko yango nalobaka mingi na makomi oyo natikela bino na maboko ete que les forts soutiennent ceux qui sont faibles baoya makasi basunga oyo bazali na makasi te baoya makasi baseka bango te baoya makasi batiolo bazali na pete te baoyo babengi bango balidere babosana baoyo ya mike te baoyo babengi bango ya mike bayeba mpe balidere lolenge mboka etambolaka lolenge wana soki botamboli boye soki bana na yo bayoki bakoyeba kotambola na yo yango nalobaka ete mateya nateyaka na bana nalobaka ete mwana soki olingi mikolo na yo ezala molayi yoka moboti moboti azali nani moboti ntango nakoloba na mboka ezali keyoka oyo azali kotambwisa yo na nzela na solo metala bao batambwisi bana nao na nzela ya solo bango batioli bango yo okobosana te moloto ayaki na nzela na solo kaka na mboka ya bapaya oyo tovandi balobaka te ye moyibi me nsima mikolo na baoyo balobaki tomonaki bazongi balobi te toyebaki te me lelo biso nyonso okomi na solo ndeke ya mwana oyo aza koloba wana ndeko na ye moko kambuti atangaka moloto kala alobi te ye ayibaki mbongo mpe aliaki mbongo ya bapaya me bomonaki azongaki lisusu aloba ete moto oyo azwaka mbongo ntango ye payaka abete bosepela na ye elongo na baloyembo na ye mingi na biso bakombata tolobaki ete na bana na yo ya bakombata balobi moto oyo ye ako beta miziki na ye ya made te me ye ayaki kaka na loyembo oyo moto pelisa moto to papa oyo mwana na yo surufutu akoma mikolo nyonso kaka na moto moto to papa ntango moto oyo eyaki ye asosolaki te naza kotinda mpe bamisusu bakoya me benda bana matoi matoi ya bana na yo ezali bongo makasi mopepe oyo olobaki ke ye opupaki na matoi na bango mpo abayoka nga naliki ete ekotaki malamu mingi nazali nzambe oyo asalaki na kala oyo azali kosala lelo mpe akosala seko na seko nabongwani te nazali se ye maloba na ngai ezongaka te soki ekokisami te bamboka na mike esilaki kolonga bamboka na minene me bana na yo bayebi kotala kaka superfisi boni boni israele ezalaki mboka na moke ebundaki bitumba na minene mboka oyo bakonzi mpe bakambi na yango bayebi nkolo te mboka oyo ebengami na kufa mpe na esheke ngai nzambe natalaka maboko na makilo etombwami te me natalaka motema na moto solo mingi oyo etongwami na mboka esika oyo ezali na bana na yo maboko na bango mingi etondi na makila moyibi lokuta lokoso me baza koya kosalela ngai yango nasengi ete mbongwana to repentance ya solo soki esalemi na kobongola mpe motema kokokele biso yango na makomi nalobaki ete mopeple ti oyo azali kobelela ngai soki simili detourne sa face na mabe na koyoka ye mpe na kotombola ye ezali na yango kia na kosala ngai natiki yo kanga maloba oyo mpe lobela bana na yo merci ngai na yo
Merci tata, merci mingi. Na za na esengo tango mwoso uwe na kulupaka na babana na kai. Pasiki na hibi ite nazali pa nubelo kaka. Batu elibangande basosoli na nubano ngana botite. Ngamu tunakumbi bango na hibi babana na ngabia. Na hibi ite babana na ngai bako zara kalulenge ya tatana bangu katina mayela. Na hibi babana na ngai bako zara kalulenge ya tatana bangu kati na kimia. Na yebi bana nangai, bako zalaka na lolingi ya tata na bangu, kati na courage. Na yebi babana nangai, bako zalaka na lolingi ya tata na bangu, kati na bravoure. Na yebi babana nangai, bako zalaka na lolingi ya tata na bangu, kati na bwanya. Na yebi babana nangai, pete bako zalaka lisusu, na lolingi ya bangu moko sika, ya tata na bangu babana nangai te. Ya kukena kana lopete mwa mingi. Ya mwe bangu kukena isingeli kukamata tango mwa mwakeru kuba bengi diesel. Diesel. Ya kusenga kabango mwa mwunga mwke kaka. Bungu sika baya kutamola. Bana nangai. Na lembi binute. Na lembi kwe kunganga telema te. Mwenu huyu, po batoba mwana ete, mwana tina te, mwana mpamba. Mwana bato mwoko huyu, bubongise na mosamboli. Sepaseke, bimu mwoko bana, bopesi bangu elongi wana. Mesika na lingye te mwola kisa bangu elongo ya bimu ya solo. Paseke elongo bula kisaki bangu, ezali elongi ya ngunga moke. Elongo ya bino ya solo, oezali ya courage, ya bravoure, ya vaillance. Oezali ya travail, oezali ya révolution, oezali ya compréhension, oezali ya science. Oezali ya objectivité. Bana nangai, monsieur la kisaka ango na mbala moko ili kaka na kala. Epa yoyo bamboka na bamboka na bamboka ya Afrika mobimba bakoyoka na kate po bikolo iliki ebele bino bolakisaka lomoko na bino Moruba, Moswahili, Mongala, Mokongo, botala kite bosangana kibirutu na monoko tokobengaka Lingala soki bokokaki kolonge loko ya pasi boni boni likamo ya moke oyo